Sois élevé, sois exalté. Tombo makembelama. Adonai. Adonai. Elohim El Shaddai. Elohim El Shaddai. Le Dieu toujours présent. Nzambo ya zatango nyonso. Sois béni et glorifié pour ce jour. Pambola makumisama pona mokola Ce lelo. moment merveilleux. Bonga kitoko. Jésus, Yesu. tu ne rassembles jamais en vain. Osangisaka batu pamba te. Quand tu rassembles, Tango sangisi batu. c'est pour parler. Eza po lobela Et bango. quand tu parles, Tango lobaka. c'est pour agir. Eza po sala. Merci, oh Dieu, Matondi nzambe. pour ce rendez-vous. Pona bokutani oyo. Nous sommes venus au rendez-vous du roi. Toye na bokutani ya mokonzi. Merci, Matondi. c'est que tu es fidèle. Ete oza sembo. Fidèle au rendez-vous. Sembo na Et bilaka na dans yo. ce rendez-vous, Seigneur, Na bokutani oyo nkolo. tu as promis répandre des grâces, Olaki kosopa ngolu. grâce don de Dieu. Ngolu likabo na nzambe. Je te dis merci Natondi yo. parce que je vois déjà la pluie des grâces, Nazomona mvula ya ngolu la eloki. pluie des dons, Mvula ya makabo. la pluie des grâces, Mvula ya bangolu. la pluie des dons. Mvula ya makabo. Je vois ton peuple inondé, Namoni libota na batondi comblé sami. de grâces, Batondi sami na ngolu. comblé de dons. Batondi sami na Voilà makabo. pourquoi, Seigneur, Tala tina nkolo. je te bénis, Na pamboli yo. je t'adore. Na gumbameli yo. Oh Dieu, nous t'acclamons, Yawe tobeteli yo nous maboko. t'élèvons. Totomboli Le yo. Dieu véritable, Alléluia nzamba la solo. source qui t'arrive jamais. Alléluia. Alléluia. Gloire à ton nom, Jésus. Jésus, Sois beta béni, maboko, sois beta, glorifié. beta, beta. Abongi na Le rocher, loku. le bouclier. Alléluia, alléluia. Alléluia. Jésus, Jésus. Bien-aimé, acclame-le. Bolinga mi betele maboko a bien. Acclame-le. Beta maboko. Acclame-le. Betela ye En maboko. l'appelant partout, Seigneur. Ozo benge na bakombo abongi nango ozo beta maboko ozo kumbamela ye liziba ya ngolunde Tu yo. es Dieu. Oza nzambe. Tu es Dieu. Oza nzambe. Tu es Dieu. Oza nzambe. Jésus, tu es Yesu Dieu. Kristo oza nzambe. Nous t'acclamons. Tobeteli yo Nous maboko. t'élèvons. Oh, totomboli yo. Toi, la source de toute grâce. Alléluia, alléluia, alléluia. La source de toute grâce. Mvula ya ngolu. Des dons parfaits. Likabo ya malonga. Source de toute grâce. Liziba ya ngolu nyonso. Et des dons parfaits. Pe ya likabo ya malonga. Sois béni, Père. Pambolama nzambe. Sois exalté et magnifié. Tembelama akumisama. Au nom de Jésus. Voilà pourquoi nous élevons encore nos voix pour lui dire Totomboli mingo poto loba na ye. gloire et louange à toi, Seigneur Jésus-Christ. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus-Christ. Encore bien-aimé. Gloire et louange à toi, Seigneur Encore Jésus-Christ. plus fort que ça. Merci, Seigneur Jésus. Amen. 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 Gloire à Jésus. Kembo na Yesu. Est-ce que tu peux vraiment acclamer le roi des Molinga rois? moko beta maboko a bien soki pe meza Avec les cris de bakisa joie. mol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 
Le fait seulement que tu es venu ce soir, kaka ndenge yo ye na pokwa lelo tu es déjà béni. oza ya kopambolama. Des grâces et des dons sont pour toi. Ngolu pe makabo eza po na yo awa. Je te dis que tu vas sortir de ces lieux inondés de nalobi grâce. ozobima na siko ngolu etondi esopani makabo etondi Dis-moi amen esopani. très fort. Amen. Ce n'est pas en vain que tu es venu eza pamba to ye sous la pluie, na se ya mvula malgré la pluie. ata komvula Tu as ezonoka bravé la pluie. yo okoti na Venu mvula jusqu'ici. ndinopola oye kino na siko Ah non, obangi mbula tu ne peux te pas retourner comme tu es venu. ozonga ndenge oye Tu te dois retourner comblé. esengeli ozonga otondisami Comblé, otondisami otondisami. Et avant que je ne dise quoi que ce soit, yambo naloba liloba moko. j'ai dit sois comblé. Amen. Otondisama na makabo ya Nzambe. Amen. Tondisama na bangolu. Amen. Ngolu ya molimo. Amen. Ngolu ya santé. Amen. Ngolu ya bomengo. Amen. Bamakabo ya ndenge na Ndenge. epesamela yo. Amen. Epesamela yo. Amen. Okoti awa obima pamba te. Amen. Okoti awa mutu na se obima mutu likolo. Amen. Otiki ba situation okende kokuta solution. Amen. Oyaki na kolela obima na koseka. Amen. Ozalaki mwasi ya soni. Nzamba komisa mobile mwasi ya nkembo. Mwasi ya lokumu. Mwasi ya valeur. Au nom de Jésus. Nous avions quelques références, des versets clés Tozana mwa milongo ya banzela kotanga. pour les amis qui n'étaient pas là. Pona bandeko bazalaki na biso lobite. Vous pouvez noter Okoki kokoma. Ephésiens 2, Efese mokapwa mibale. 8 à 10. Mwambe kino na zomi.
Romains 6, baloma motoba 22 et 23. tukumi bali na mibale kino tukumi bali na misato Jean 3, 16. yohani mokapa misato nzela azom na motoba Éphésiens 4, 7. Efesie mokapa mine nzela ya sambo. Et hier, pour essayer un peu encore de nous aider à comprendre, nous avions abordé un texte de Jean 4, totanga pe na yohani mokapa mine juste pour compléter. pona ko bakisa Mais là, c'est nos versets clés de la montagne. ko eza banzela na biso epesameli biso na ngomba. Amen. Amen. Alors, pour ce soir, Pona pokwa lelo je vais vous prier d'ouvrir Éphésiens na kosenga to fungola Efesien et nous allons prendre le seul premier texte pour la méditation d'aujourd'hui. tokozwa nzela ya mbo pona komanyola lelo. Éphésiens 2, Efesie mokapa mibale nous lisons 8 à 10. totangi nzela mwambe kino na zomi. Amen. Amen. Éphésiens 2, 8 à 10, si vous pouvez vous lever et nous allons lire la parole. kotelema totanga liloba. Que Dieu nous bénisse. Amen. Nous lisons la parole au nom de Jésus-Christ. Amen. Car Poete c'est par la grâce eza na ngolu que vous êtes sauvés. debino bobiki. L'Église dit Amen. Amen. Par le moyen de la foi. Na nzela ya kondima. Et cela ne vient pas de vous. Likambo ngo uti na bino te. C'est le don de Dieu. Eza likabo yo fele ya Nzambe. Disons Amen. Amen. Ce n'est point par les œuvres, Eza na nzela ya misala ya mutu te. afin que personne ne se glorifie. Na tina te moto moko te abeta tolo. Car Poete nous sommes son ouvrage, toza bikelamu na ye. ayant été créés en Jésus-Christ Tokelama na Yesu Kristo pour des bonnes œuvres pona misala ya malamu. que Dieu a préparées d'avance O Nzambe bongisa utakala. afin que nous les pratiquions. Poete to salela yango. Parole du Seigneur. Je l'aime et je l'accepte. Vous pouvez vous asseoir et acclamer la parole de Dieu. Tovandi obeteli loba na Nzambe maboko beta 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 beta. Gloire au Seigneur. Kembo na nkolo. Amen, bien-aimé. Amen. Vous savez, Webi. moi, quand j'essaie de réaliser votre détermination et votre foi, Tangu nazomona ko ndima na bino pe kateli oboza nango. la manière que la pluie a menacé ce soir, cet après-midi, Lolenge mvula likolo eyindaki pe mvula enoki na sima na nzango. et malgré cela, Ata ko mvula enoki vous êtes quand même venus ici. yo ndimi kopola oyepe na losambo. Bien-aimé, Bolingami. je me dis, mais il est impossible Talobi ekoki ko sala mate. que tu sortes sans quelque chose de grand. Yo muto ndimi opola ozonga ka ndengo yake ko sala mate. Impossible. Eko sala mate. Avec ce Dieu que nous prions, Nzambo to belelaka. le Dieu de la Bible. Nzamba Biblia. Alléluia. Amen. Tu viens comme ça, Ondimi ko Sous polo la yebo pluie. na se mvula. bien-aimé. Bolingami. Même si tu ne pries pas, Ata oye osambeli to kangi tel munoko. que tu es là, Kaka ndengo za. ce soir, Pokwa lelo. même si tu ne pries pas du tout, Ata osambeli te. le fait seulement de venir ici, Kaka ndengo ye awa. c'est déjà une prière. Libondeli yango wana kaka. C'est déjà une prière. Wana eza libondeli. Le don, le miracle est déjà pour toi. Makabo bikamo eza pona yo. Dis-moi Amen très fort. Amen. C'est-à-dire que ce soir, Pokwa lelo. même pas de longues prières, Mabondela milai kuto kosala tu as te. déjà le miracle. Yo ekamusele pesa melio. Je ne sais pas. Na ebite. Même la prédication là, Ata mate je ya. me dis, même si je ne fais pas une longue prédication, Nalobi ata na te na ngamulai te. 2 mots, Maloba ka mibale. 2 paroles, Maloba mibale na koloba. Suffisent. Ekoki. parce que ta détermination, Po ekateli na yo. ta foi Kondimo a déjà talisi. déclenché les miracles. Yango efungoli ekuka Dis-moi bikamwa. Amen très fort. Amen. Et je prie que cela te soit accordé. Na sambeli epesa mela yo Même ce que likambo. toi-même tu n'as pas dit. Ata oyo moko bimisi na Même monoko ce que te. toi-même tu n'as pas demandé. Ata oyo moko sengi te. Que Dieu lui-même, Nzambe ye moko. te l'accorde. Na motema malamu apesa à yo. cause de ta foi, Pona kondima na à yo. cause de ta Pona détermination, ekateli na yo. dis Amen. Amen. Qu'il en soit ainsi. Esala mabongo. Quelqu'un qui est rentré ici ce soir, Moto aye na pokwa lelo na siko. malgré le temps, Ata konvula. malgré la pluie, Ata kolikolo qui yini. a tout quitté, Ya tiki qui nyonso. est venu ici, Aye awa. moi je refuse Nga boyi. qu'il les reparte mes vies. Azonga maboko pamba. Moi je refuse Ngai na qu'il boyi. les reparte Azonga. avec une petite Na bénédiction. lipamboli ya liyoto. Je dis que dans le nom de Jésus, Talobi na kombo na Yesu. une grande bénédiction Lipamboli ya te monene. soit accordée. Ya mafuta pesa mela Une yo. grande bénédiction Lipamboli
te soit accordé. Epesamela-yo. Un grand don. Likabo ya monene. Une grâce excellente Ngolu ya kitoko ya malonga. te soit accordée. Ekoma ya Te yo. soit accordée. Epesamela Te yo. soit accordée. Epesamela yo. Au nom de Jésus. Alors là où tu es, moi je dis reçois et toi tu dis je le reçois au nom de Jésus-Christ. Je dis reçois-le. Je le reçois au nom de Jésus-Christ. Reçois-le. Je le reçois au nom de Jésus-Christ. Au nom de Jésus. acclame le Seigneur très Beta fort. lankolo maboko makasi beta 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 beta. Bien-aimé, c'est rentré. Bolinga mi ekoti. Ça y est, c'est Et rentré. si ozwi yango. Vous savez, Boyebi. le don Makabo. demande seulement une chose. Esengaka eloko moko. C'est-à-dire que quand on te donne une chose, Tango bakabeli quand eloko. on t'offre, Tango babonzeli on yo. te fait un offre. Bapesi yo babonzeli yo. Ça ne te demande pas deux choses. Ekosenga makambo ebele Ça ne te te. demande pas trois choses. Esengi misatu te. Là où on te donne, Esiko bakabeli tu yo. as besoin de faire seulement une chose. Yo salaka likambu moko. Est-ce qu'on est ensemble? Amen. C'est quoi la chose? Recevoir. Zwa yango. Dieu te bénisse, Zamba maman. pambola yo. Tango bazo pesa yo ezo senga yo kaka osala kaka eloko. Moko. Kosala nini? Nazwa. Zwa yango. Nazwi yango. Na yebisi ko na rendez-vous ya kozwa. Amen. Nzamba sepeli asala biso makabo. Amen. Badon, bakado. Amen. Tika moko na moko azwa ya ye. Nazwi yango. Zwa yango. Nazwi yango. Ya molimo zwa. Nazwi. Ya bomo izwa. Nazwi yango. Ya mbongo zwa. Nazwi yango. Ya makabo ya ndenge na ndenge zwa. Nazwi yango. Au nom de Jésus. reçois dans le nom de Jésus-Christ. Je le reçois au nom de Jésus-Christ. Bien-aimé, c'est l'essentiel de mon message ce soir. Bolonga mi ya motu ya mateya na ngai yango. Et je ne veux même pas aller trop en Nalingi nakende longueur. mulai te. Est-ce qu'on est ensemble? Amen. Parce que je sens que quelque chose s'est déjà passé Nazoyoka likambo moko et ese que bandi Dieu a kosalama. déjà accompli quelque Nzambe chose. ese akokisi ka ndengo Est-ce que yawa. quelqu'un peut me dire Amen très fort? Amen. La Bible déclare Biblia elobi. que c'est par la grâce, Eza na nzela ya ngolu. par la grâce Na ngolu. que nous sommes sauvés. Nde biso tobiki. Est-ce qu'on est ensemble? Amen. C'est-à-dire que Dieu, Nzambe. dans sa souveraineté, Na bokonzi na ye. décide de sauver l'homme qui avait tout perdu et qui était mort à cause du péché. Azwi mokano bikisa mutu abungisaki nyonso na nzela lisumu. Et là où Dieu prend la résolution de sauver l'homme, Esika Nzambe azwi mokano kobikisa mutu. Dieu choisit une manière tout à fait particulière. Nzambe aponi lolenge ya ye moko. Est-ce qu'on est ensemble? Amen. Là où ça demande, par exemple, que celui qui a gaspillé fasse un effort pour se remettre, pour rétablir les choses, Dieu dit, je n'ai pas besoin d'effort, je n'ai pas besoin de prix à payer. Moi, j'ai choisi une seule manière pour sauver l'homme. Je vais le sauver par la grâce. Nzambe alobi na esiko esengeli mutu atoka wasala makasi na ye po abikisa Nzambe alobi te ngana kobikisa mutu na nzela ya ngolu. Est-ce qu'on est ensemble? Amen. Il y a des lois, il y a des principes. Eza na mibeko eza na malako. Sans effusion de sang, Kozanga il kotanga n'y a pas makila. de pardon. Kolimbisa eza Il n'y te. a pas de vie sans rachat. Soki lisiko eza te bomo eza Il n'y a te. pas, il faut payer un prix. Esengelo Il faut futa. ceci. Esengelo toka. Dieu dit, Nzambe alobi. là il faut les prix. Esika na futa. Moi-même, Nga je moko. paye les prix. Na kofuta. Il faut du sang. Esika makila Moi-même, tanga nga moko. je donne le sang. Na kabi makila. Là il faut rachat. Esika na sikola. Prix de rachat. Lisiko. Moi-même, Nga moko. je donne. Nazo pesa pona sikola. Alléluia. Amen. Parce que je vais sauver l'homme, Pona ngina bikisa mutu. le sauver Kobikisa ye. sans rien lui demander, Na senga ya toka sans toka rien te. lui exiger. Na senga ye kila moko Je te. vais sauver l'homme par la grâce. Na kobikisa mutu na nzela ya ngolu. Ça c'est Dieu lui-même. Oyo eza mokano Nzambe azwi. Et par la grâce, Na nzela ya ngolu. Dieu nous a sauvés. Nzambe abikisi biso. Alléluia. Amen. Par la grâce, Na ngolu. Dieu sauve encore. Nzambe azobikisa kino Tous lelo. ceux qui viennent à lui, Ba nyonso bazoyepa na ye. Dieu les sauve. Nzambe azobikisa bango. Par la grâce. Kaka na ngolu. Amen. Amen. Ce jour-là, je dis ceci. Mokolo na lobaki bo. Si tu rentres quelque part, Soko kote sika songolo. on te dit, Balobi na yo. pour être sauvé, Po bika. il faut payer ça. Esengelo futa boye. Alléluia. Amen. Ou pour être pardonné, To limbisa il mana faut masumu. payer ça. Esengelo pesa loko songolo. Sors de ces lieux. Bimane sika wana. Ils sont dans l'erreur. Kuna eza libunga. Le salut de Dieu Lobiko Nzambe pesaka. est gratuit. Eza ya ofele. La vie de Dieu, Bombo yo Nzambe est pesaka. gratuit. Ya ofele. le pardon de Dieu Kolimbisa est gratuit. Nzambe pesaka Parce ofele. que Dieu Bon Nzambe a choisi de sauver l'homme andima kobikisa mutu. par la grâce. Na nzela ya ngolu. Il a choisi de donner à l'homme la vie Andima kokabela mutu bomoi. gratuitement. Ya ofele. Est-ce qu'on peut dire Amen? Amen. Nous sommes sauvés par La grâce. au moyen de La la foi. foi. Est-ce qu'on est ensemble? Amen. Comment recevoir
hein, cette grâce, cette vie gratuite. ndenge nini kozwa ngolua na bomoi ofelo kozwa ngo ndenge nini. Est-ce qu'on est ensemble? Amen. Parce que nous avons dit, là où on nous donne, tolobi esika oyo bakabeli biso nous avons seulement à recevoir. biso tondimaka kozwa. Et comment recevoir? ndenge nini okoki kozwa. On reçoit moto tout azwaka simplement kaka par la foi. na nzela ya kondima. Est-ce qu'on est ensemble? Amen. Tu le crois, ondimi tu l'acceptes, oyambi yango tu le reçois, ozwi yango et cela t'est accordé. yango ekomi mpe ya yo Au moyen de la foi. kaka na nzela singa kondima. Pas des œuvres. eza Il misala dit, c'est malamu pas te. par les œuvres. alobi eza na nzela misala malamu Non. mutu te. C'est pas en payant un prix quelconque, eza te ya kosala boya en kotoka accomplissant un sacrifice quelconque, kosala mbeka songolo Non. pakala wana te. au moyen seulement de la foi, kaka na nzela ya kondima par la grâce. na ngolu C'est-à-dire par la faveur, elingi koloba na bolamu yo fele faveur imméritée. bolamu oyo moto abongi nango te basaleli ye. Qui a dit amen très fort. Amen. Nzamba asepeli abikisa ngai na ofele ngolu. Azosenga ngai kaka eloko hein? moko Ngai nandi na ndima. ndima. Yes. Alobi ndima kaka. Amen. Loba na ndimi. na ndimi Tango ndimi kaka nzamba akobikisa yo. Pe ofongoli motema na yo. Olobi ngai na ndimi koyamba lobi. lobiko Lobiko pe esa nini? ye Yango ndenge oza wana po yo ndimi na yebiso ke lobiko eza ya yo. amen. La vie est pour toi. bomo eza mpo na Le yo salut est pour toi. lobiko eza mpo na yo Parce que toi, mpo yo tu crois, ondimi tu as accepté ondimi et tu le reçois. mpe oyambi yango. Là où tu as accepté, esika ondimi là où tu as cru esika et tu ondimeli l'as reçu, oyambi yango cela t'est accordé. yango ekomi ya yo epesameli yo. Voilà pourquoi il est juste question de recevoir. ezaka likambo yo oyamba ozwa. Est-ce qu'on est ensemble? Amen. J'ai dit, c'est quelque chose qu'on te donne. nalobi eza eloko bapesi yo Ça demande seulement une chose. esengi kaka osala Le eloko moko recevoir. ozwa yango Et nous recevons toyambaka par la foi. na nzela ya kondima. Quand tu crois ntango ondimi que Dieu ete nzambe est capable aza na de makoki changer ma ya situation, kobongola likambo oyo enlever la honte, kolongola soni oyo me yanga donner de la valeur, apesanga ntina moi qui étais inutile, ngawa nazalaki moto pamba me faire aussi faire de moi une femme utile, asalanga mpe mwasi ya un malonga homme utile, mobali ya un malonga homme de valeur, mobali ya ntina parce que tu le crois, mpo ndimeli yango tu l'acceptes oyambi et yango tu le reçois, mpo ozwi yango cela t'est accordé. yango ekomi ya yo Et epesameli tu yo verras, mpe ta okomona vie bomoi na yo sera une vie de valeur. ekozala bomoi ya malonga Tu seras un homme de valeur, okozala moto ya tu seras malonga une femme de valeur, mwasi ya malonga que tu aies étudié ou pas, otanga to otanga que te tu aies des moyens ou pas, ozala na makoki to que makoki tu aies te des relations ou pas, oyebana to oyebana parce que te tu l'as cru mpo yo et ndimi tu l'as accepté, mpe oyambi yango cela t'est yango accordé. epesameli yo Zoa yango lisusu. nazwi yango. Acclame le Seigneur très fort. betela nkolo maboko makasi. Gloire à Jésus. Et vous savez bien aimé, quand nous disons salut, bolingo mitango tozoloba lobiko les saluts englobent beaucoup de choses. lobiko na kati nango eza na makambo ebele biloko ebele. Alléluia. Amen. Quand il dit par la grâce nous sommes sauvés, Donc- sauvés pour Dieu, ça dit beaucoup. ntango balobi kobika elingi oloba lobiko C'est-à-dire elingi oloba que Il ebele y a là-dedans la vie de l'esprit, eza na bomo ya molimo le salut de notre âme. lobiko ya De elimo na notre biso esprit. ya molimo na biso Mais ce n'est pas tout. esuki wana te Il y a tout ce qui va avec. eza na nyonso etambolaka elongo nango. Est-ce qu'on est ensemble? Amen. C'est-à-dire que la santé de ton corps bokolongono ya nzoto est na yo là-dedans. eza na kati ya liboke Le wana. succès dans les affaires kopimbola na est bombongo na là-dedans. misala eza na kati ya Dis-moi liboke amen très fort. wana. Amen. La victoire dans les épreuves, elonga na komekama ça y est là-dedans. eza na liboke Et en wana. recevant le don là, na koyamba en likambo wana recevant le salut, na koyamba lobiko tu reçois toutes ces choses-là. ozwi makabo Tu nyonso reçois la renommée, ozwi tu koyebana reçois les succès ozwi kopimbola et tu reçois les dons de tout genre. ozwi makabo ya balolenge Dans le nyonso paquet là. na liboke wana. Tu m'as dit amen très fort. Amen. Et chacun de nous, moko na moko na biso comme Dieu est souverain, lokola nzambe aza en mokonzi faisant le paquet, na kopesaka il makabo fait un paquet pour chacun. azopesa mutu na mutu na Le ndenge salut na de ton âme, lobiko elimo na yo la santé de ton corps, bokolongo na nzoto le succès de tes affaires. kopimbola misala na Et yo il regarde, atali il trouve une grâce amoni particulière, ngolo ya il sikisiki met aussi en toi. abakiseli ye yango. Amen, amen, amen. Il trouve aussi des dons particuliers, azwi makabo ya il sikisiki met en toi. akotisi yango na kati ya liboke wana. Alléluia. Amen. Donc ça veut dire que le fait seulement de recevoir, elobaka ntango yambi tu as reçu beaucoup de choses. ozwi biloko ebele na kitunga Na bomengo na kati na ozwi. kati ya kitunga wana. Na kati wana. Ah, Eza na bomengo. na kati Eza na gloire. eza Eza na santé. na kati Na nini lisusu?
mariage ezaka na na kati. kati Bana ba na baza na kati. kati. C'est-à-dire que soki ozaki kobota te, Ah. oza déjà na bana. Oh, oh. Soki ozaki moto balobaki akobala te, oza déjà na libala. Alléluia. So uti na famille ya bato atina te, yo oza déjà moto ya ti. Yatina. Soki ozaki na vie moko instable ya soni, na yebi soki vie ya soni esilaka te. Esili. Ndenge oza wana yo s'attendre déjà que esika bazalaki komona opamba bakobanda kobetela maboko. Maboko na mololo Koma moto moko pe oza boye, bato nyonso bazokanisa yo, Mopao. bazoluka yo, Amen. bazobenga yo. Amen. Okomi na valeur. Amen. Et nyonso wana nzamba lobi na pesi bino yango kaka nango. Nangolu. Est-ce qu'on peut dire amen? Amen. Et la parole suivante, il dit, cela ne vient pas de vous. Lilobelandi lobi likambo e uti nango na Je veux binote. des amis que chacun de nous mette dans sa tête Na lingi moko na moko simba na mutu na que ye. cette affaire-là, Likambo yo. ça ne vient même pas de moi. E uti na ngate. C'est même pas moi. Eza ngate na C'est bandisi. Dieu lui-même, Nzambe ye moko. dans sa souveraineté, Na bokonzi na ye. qui a décidé de me faire du bien. Nde akani asala nga bolambo. Faire de moi un homme, une femme de valeur. Akomisa nga moto mutuya. C'est Dieu Nzambe. qui est l'initiateur. Yende mobandisi ya likambo yo. L'initiative ne vient pas de nous, Likanisi e uti na biso te. c'est de lui. E uti na mutu nzambe. C'est là où nous devons être rassurés. Kuna nde sengeli to ndimisama. Ça ne vient pas des E hommes. uti na batu te. Donc, même si les hommes ne sont pas pour, Ata batu bandimi te. je m'en fous des hommes. Etali ngai te. Ça ne vient pas de moi. E uti na ngai te. Ça veut dire que même si je ne suis pas capable, Atanga nazana il n'y a makoki pas de te. capacité, Makoki wana eza te. peu importe. Ata nazanga C'est lui makoki. qui a commencé Moto l'affaire. abandi lisolo Il yo. va la finir. Aosukisa wana suka. Amen. Oui, abandi lisolo na ye moko akosala nini? Akomema ngo tina suka. Na yebisi ke oyo aponi yo abongisa yo, ye moko akobongisa yo. Amen. Ye nde moto abandi makambo na ye. Ye moko moto akosukisa yango. Amen. Po oyo abandaka asukisaka yango asuka na nzela, hein? Te. Akendaka nango tina su. Na suka. Aza na makoki. Amen. Lokola kani kobikisa yo. Yoka. Bien aimé, obiki déjà. Amen. Ozo suka kaka na kati ya lobi. Lobiko. Ata bitumba etelemi. Ah. Ata banguna. Ah. Ata bipekiseli ya ndenge nini. Oyo abandaki. Akosilisa. Ye moko azosala nini. Azosilisa musala Bien na aimé, ye. ti libala na yo ekofanda kimia. Amen. Ti ba affaire na yo ekofungwama. Amen. Okomi pe okei ozongi olobi merci Seigneur. Matondi nkolo. Est-ce que je parle à quelqu'un? Amen. Tu okokoma pe olali na kimia. Est-ce que ozolanda nga? Amen. C'est-à-dire que ezala ko likambo nzambe ko soki asilicité moyen ye moko nzambe ala pongi. Ezate. Amen. Yango na même temps oza ko sambela kokende musika te loba nzambe euti na ngate. Yo nde muto bandaki yango. Tikete oyo moko bandaki yo moko sala nini? Osilisa yango. Oh. Yo ndo lukaki ngai olobi nalingi na komiso muto munene. Loba papa. Yo moko kokisa maloba na yo. Kokisa yango. Yo nde muto lobi nazala mama ya banebe. Ebele. Oh. Oyo bandaki. Yo moko sala nini? Silisa yango. Il dit ça ne vient pas de vous. Alobi likambo yango euti na bino te. C'est le don de Et Dieu. Dieu. Eza likabo fele ya nzambe. Loba eza likabo. Eza likabo. Oh, zoloba malamu te loba eza likabo. Bien aimé, kobonga na yo euti na yo te. Amen. Nzambe ne mutu asepeli abongisa yo. Amen. Eza likabo apesi yo. Amen. Likabo bayambaka ngo kaka. Amen. Lokolo oza wana likambo na ngai likambo na yo eza kaka osala nini? Nayamba yango. Et esiko yambi, Ah. il faut elata nzoto. Amen. Il faut comme réalité. Amen. Loba na yambi yango. Nayambi yango. Loba na ndimi Nandimi. na yambi yango. Nayambi yango. À haute voix, je le crois. Je le crois. Je l'accepte. Je l'accepte. Je le reçois. Je le reçois. Encore. Je le crois. Je l'accepte. Je le reçois. Encore. Je le crois. Je l'accepte. Je le reçois. Nzamba lobi ke alinga komiso mutu munene. Nandimi yango. Loba na ndimi yango. Nandimi yango. Dis encore je le crois. Je le crois. Je l'accepte. Je l'accepte. Je le reçois. Je le reçois. Nzamba lobi tu seras la tête et non la queue. Nandimi yango. Nayambi yango. Nazui yango. Nzambe mutu alobi na Abraham. Ah. Est-ce qu'on est ensemble? Amen. Est-ce que Abraham a yebaki makambo wana? Tiens. Avandaki na famille na bango ya bandoki. Bango nyonso na kati ya mbulungani na mubulu na kati ya mulili. Nzambe mutu aye kopona Abraham. Est-ce que bana nzambe toza elongo? Amen. C'est Dieu qui a commencé. Nzambe nda bandaki Est-ce que lisolo. Abraham savait? Abraham ayebaka. Non. Te. C'est Dieu qui est venu. Nzambe nda ye. Abraham, je t'ai choisi. Naponio. Sors. Bima. Va là où je vais te Kende montrer. sika na kolakisa yo. Moi, Ngai. je vais te bénir. Nakopambola yo. Je vais faire de toi Nakomisa yo. une grande. Nation ekolo monene.
Nani mutu abandi makambo? Nzambe. Nani mutu akosukisa yango? Ye moko. Nani mutu aponi yo? Nzambe. Nani mutu akosilisa yango? Ye moko. Nani mutu alobi akomisa mutu munene? Yawe. Nani akokomisa mutu munene? Ye kaka. Bongo yanga na kosala ni? Nandimi. Nandima kaka. Nandimi. Na yamba yango. Na yambi. Pepe samelanga. Amen. Nzima yango. Nandimi. Yamba yango. Na yambi. Pesa mela yo. Pesa melinga. Wow. Metele Yesu maboko Gloire makasi. à Jésus. Gloire, gloire, gloire. Amen. Amen. Bien aimé, je donne un exemple. Na pesi ndakisa. Tu as une parcelle. Ozana lopango na yo. Tu dis cette parcelle, Olobi lopango. je vais la donner Na lingina kabelango. à l'homme de Dieu. Na diacre trésor. Na zuyango. Ah, azwako. Na zuyango. Ezala kabungu kandi ngazuwa na zulu Na pa. zuyango. Amen. Ngana zwaki deja na tongo yango ya poka na lingina pesa pe. Na zuyango, na zuyango. Alléluia. Amen. Bino boye bite mukilo etambusa magana na malo. Na maloba. Zwa yango na komona. Na zuyango na kombo na Yesu. Tango komona ya komi na etage na yoko yoko le mutema zuwa te. Zuwa te. Ya biso tozoga ndenge tozoga. Amen. Na zuyango. Betele su maboko Gloire à makasi. Jésus. Eza likambo ya likabo. Amen. Soki nzamba sepeli ko pesa pe asali nini? Apesi ngai. Oh atanga te. David atanga. Atanga wapi? David atanga kebele. Oh, yebisa ngai David atanga kebele. Te. Akomaka mokonzi te. Akoma. Likabo ya nzambe. Ofele. Ekoko komiso mokonzi. Epa yotanga kibokonzi te. Amen. Likabo ya nzambe. Amen. Ekoko komiso mama avandi sa famille. Eh. Mais okola na moto akolakisa yo ndenge bavandisaka ndako aza te. Likabo ya nzambe. Ya nzambe. Eh bien aimé, j'ai dit, si maintenant par exemple, maman décide, dit cette parcelle, je donne Diacre trésor. au Jack Trésor. Est-ce qu'on est ensemble? Toze longo. Va vérifier le pango eza ya maman. Ah. Alobi a sepeli kopesa ye. Pe aye alobi le pango oyo na pesi na Diacre trésor. ekomi ya nani? Yangai. Ekomi ya nani? Yangai. Même si batu ba ye no boy comme mukolo eloko na ye. Ah. Alobi na pesi na ye. Yes. Bien aimé, ata na ba juge. Ah. Bakoloba eza ya trésor. Amen. Parce que mukolo eloko na ye asa nini? Apesi ye. Ndenge moko pe na biso na nzambe. Amen. Nzambe atali alobi bomo eza yanga. Lokumu eza yangai. Bomengo Yangai. Mais na sepeli na pesa yango na Trésor. pesa kombo mbala moko pesa mena. On a zui yango te. Alors, esika nzamba sepeli pesa yo moto akoboya. Azate akozala te pe akobota makate. Moto akotelemela yango. Azate akozala te pe akobota makate. Tika ezala kaka ndenge. Amen. Et c'est là où je dis que la grâce, Ngolu. c'est comme la main tendue de Dieu. Eza lokola loboko nzamba semboli epa na yo. La main tendue de Dieu à quelqu'un Loboko nzamba semboli li mutu. pour lui faire du bien Po asalele bolamu. qui ne méritait pas. Oyo abongaki nango te. Est-ce qu'on est ensemble? Amen. Loboko batante na mutu. Eza lokola mutu azaki na kati ya libulu uyo ye utali boye oyokeli maolobe ah nasunga ye. Opesi lobo Loboko. pour sala nini? Nabimisa ye. Euti na ye Te. euti na nani? Nangai. Lokolo moko sepeli opesi. Loboko utandiwa na po obikise osala ebolamu. Ezo senga kaka ye asala eloko Moko. bapesi yo loboko sala nini? Ndima sembola loboko. Et soki asimbi mbala moko sala nini? Obendi ye. C'est tout. Soki tango ozopesa ye ma nabimisa yo Aboyi na ye. akangi maboko akobima Te. mpona nini? Aboyi. Mais esika yo otandi loboko Ah. opesi mbala moko ye mpe asala nini? Asemboli loboko. Obendi ye Amen. abimaka te. Abimi. Yango nzambe mpe aye kopesa yo loboko. Nabimi. Nzambe aye kobimisa yo na kati ya vi ya soni, Nabimi. vi ya kosambwa, Nabimi. vi ya ntina te. Nabimi. Alobi euti na yo te, Amen. euti na nga. Amen. Ngai moko motu nazobimisa yo. Yes. Bien aimé, esika nzambe ye moko azobimisa yo, esika ozalaki salite ye moko azosokola yo. Amen. Esika ozalaki masumu ye moko azopetola yo. Amen. Esika ozalaki ntina te ye moko azokomisa yo ti. Tina. Gloire. Bible lobi, nous sommes son ouvrage Toza bikela ayant munaye. été créé en Christ. Tokela makati na Kristo. Bien aimé, même si tu n'avais rien fait de bon dans ta vie, Ata ile ya malongo sala te na bomo na yo. si Dieu décide de te sauver, de lever, Soki nzamba kanya bikisa Il yo te tombolo yo et kotombola le yo. reste, O etikali. c'est lui-même Ye moko qui va mener t'amener akomema yo. à accomplir de grandes choses. Okokisa makambo minene. Nzamba kozwa yo, Ah. asokoli yo, Yoka. abongisi yo, azwi badon na ye atie na kati na yo. Amen. Pe mbala moko akomisi yo mosali na ye. Amen. Esika ozalaki ntina te alobi sikoyo telema awa. Ah. Na nzela na yo oyo bayebaki ngai te basala nini? Baye banga. Oyo bazalaki na mai na miso esala nini? Ekauka. Okomi nzela ya kobika pe ya kosungama ya bato ebe. Ebele.
ozalaki tina te menzamba komisio tina. Amen. Eza likabo ya likabo. Yes. Eza likambo ya Likabo. Nzamba sali ka don wana. Ah. Makambo ebongaka te. Ebongi. Yango tomonaki na mwasi wana ya Jean 4. Est-ce qu'on est ensemble? Amen. Cette femme-là de Jean 4. Une femme qui était malheureuse. Qui avait une vie de misère. Nous avons vu avec vous une vie de honte. Elle ne pouvait pas sortir là où il y a les gens. Pour aller puiser de l'eau, elle attendait que tout le monde. Il partait à l'heure où il savait qu'il n'y a personne à l'heure. Parce qu'elle avait honte. Si je vais là, on me voit, tout le monde va commencer à me montrer. Alors laisse-moi d'abord qu'il sorte. Une femme humiliée, instable, tout ce qu'elle faisait, rien ne marchait. Elle ne faisait que changer de mari. Celui-ci, c'est pas lui, c'est là, c'est pas lui. Ça y est. Est-ce qu'on est ensemble? Amen. 5 maris et sont partis. Il était à un 6e qui devait aussi partir. Quelle vie, quelle instabilité. Mais bien aimé, cette femme qui était malheureuse, samaritaine, détestée des Juifs, détestée de ses propres frères et sœurs. Mais bien aimé, Jésus, l'homme de la grâce, a choisi de faire don à cette femme. Le don de la grâce. Comme aujourd'hui, il a choisi de te le faire. Oh, Nzamba Salongolu. Amen. Nzamba Salongolu. Amen. Peut-être Rosalie, awa vi na yo vi ya kosambwa. Vi ya soni batu bazo chola bazo seka. Mutu akokipe yo. Azate. Nzamba tombola mutu na yo. Amen. Nzamba bimisa yo pe longi na yo. Amen. Okoma pe mutu batu bazo compter na ye. Amen. Ezala na famille. Amen. Ezala na mboka na yo. Est-ce que quelqu'un peut dire amen très fort? Amen. Bien aimé, azalaki koyana kokima bilon kokima batu. Mais tango akutana na Jésus. Est-ce qu'on est ensemble? Amen. Oya azaki kokima batu bamona ngate na kosambwa. Mukolo wana Yesu atomboli mutu na ye. Yes. Bien aimé, ngolu ya Nzambe likabo ya Nzambe etombolaka mutu mutu. Amen. Esiko zaki kobata mabato. Okomi ko affronter bato. Amen. Ndenge lubaki fara. Azaki kokima baninga basi po bakochola ye, mais mukolo wana abimi na misu ya basi na mibali. Est-ce qu'on est ensemble? Amen. Pona koyebisa bango boya kotala. Mubali onga nakutani na ye, alobelinga makambo nga na yokate. Yes. Pe achete vinanga. Amen. Tika Yesu nzambe ya kapasa pe likabo. Amen. Nzambe na ngolo apeso pe bangolo. Amen. Pe a changé histoire ya vie na yo. Amen. Au nom de Jésus. Bien-aimé, cette femme a croisé Jésus. Et quand il a croisé Jésus, sa vie ne plus rester là. Laisse que ton histoire change. Après cette montagne, que ton histoire change. Amen. Au nom de Jésus. Bien-aimé, elle ne savait pas. Ce n'était pas venu d'elle. C'est Jésus qui a monté le plan pour aller la croiser. C'est ça la grâce. Il y a qualité. Mais il y a beaucoup de projet. Amen. Il au programme. Alléluia. Il y a beaucoup de Yes. ndenge lelo ayena robot. Amen. Mukolo ezaki na Samarie, na Sichar. Lelo ezali na ngiringiri. Yes. Na Nyangara. Kuna ezaki na Sichar. Lelo eza na ngiringi. Yes. Na Nyangara. Yesu alobi nga na koleka kaka na Nyangara. Amen. Alléluia. Amen. Mukolo ezalaki lekanzela mususu po kende Galilée po za juif alobi ngai fona leka na Samarie. Lelo alobi ngai fona leka na ngiringi. Amen. Na Nyangara. Amen. Pokuna na Nyangara eza na mwasi moko. Kombo na ye mokili mona ye pamba. Mengana gina bimisa ye na valeur. Mokili kitisa ye mengana gina tombola motu na ye. Est-ce que je parle à quelqu'un ici? Amen. Chikangolo pesa melayo. Amen. Ngolu likabo yanza. Yanzambe. Eloko babongaki na yangote. Nzamba lobi na kopesa ye. Amen. Chika lelo nzamba solo eloko moko batu batikala bawoya koyima yima bazo yima yima. Mais c'est pesa meli. Amen. Amen, amen. Amen. Mais bien aimé,
Jésus est venu. Yesu ayaki. Cette femme ne savait pas. Mwasi ayebaki te. Et comme je l'ai dit tout à l'heure, Nde na tukolo bango. Jésus est venu pour lui offrir la grâce, Yesu ayiko kabela ye ngolu. lui faire un don. Kopesa ye likabo. Mais cette femme Mwasi oyo n'avait pas compris. asosolaki te. Jésus lui dit, Yesu ayebise donne-moi de l'eau. pesa nga mai. Bien-aimé, Olingami. quand il veut nous donner, Tango alingi apesa biso. il fait semblant de nous demander. Asalaka lokola azosenga biso. Il te demande ta vie. Asengi yo bomoi na yo. Pas parce qu'il il manque, Eza te po azangi ba mais bomoi. parce qu'il veut t'affecter, te donner sa vie. Alingi akotisa bomoi ne kati na yo. Est-ce qu'on est ensemble? Amen. C'est pourquoi, bien-aimé, Yango tina nous ne molingami. devons pas résister à sa voix. To telemela mongongo na La ete. Bible dit, Bible lobi. quand vous entendez sa voix, Tango boki mongongo na ye. n'endurcissez pas Koyesa motema kenzete. votre cœur. Motema na yo. Bien-aimé, Molingami. cette femme ne savait pas. Mwasi ayebaki te. Vous savez, quand Jésus lui a demandé de l'eau, Tango Yesu asengi il mai. a commencé à discuter. Ya bandi koloba malobe Oh, bele. toi qui es juif, Yo za moyuda. comment tu peux me demander de Ndenge l'eau? nino senga ngai Moi mai. qui suis Nga na za samaritain. musamalia. Cette femme Mwasi oyo. était jusque-là dans les considérations humaines, Ye azalaki na mabanzo makanisi ya dans les bato. traditions, Na bokoko. dans les coutumes Na de loi, momesano mibeko na mais bango. des traditions qui n'ont pas pu la délivrer, Bokoko ekangoli ete. la rendre heureuse. Yango ekomisi mwasi Mais il esengo te. était attaché. Akangamaki nango. Bien-aimé, Molingami. la tradition ne sauve pas. Bokoko ebikisaka te. La coutume ne Momesano sauve pas. ebikisaka te. Mais c'est Jésus-Christ. Eza Yesu Kristo. sauve. Yenda bikisaka. C'est Jésus-Christ Eza Yesu qui Kristo. change des vies. Na bongolaka bomo ya C'est moto. Jésus-Christ Yesu Kristo. qui élève. Na tombolaka. Tourne vers Jésus. Baluke Et pa na Yesu. tourne-toi vers Jésus. Femi pesa Il na va Yesu. changer ton histoire. Akobongola lisolo na Il yo. va faire de toi un homme. Akokomiso Il va mobali. faire de toi une femme. Akokomiso mwasi. Une femme de valeur. Mwasi ya malonga. Est-ce que tu peux acclamer très fort Jésus? bien-aimé? Amen. Betela Yesu maboko beta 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 beta. Gloire. Arrête de rester dans les considérations des hommes. Tika kotala makambo ndenge bato Oh, les bamesana gens kotala. disent, Oh bato oh, balobaka le boye. médecin on Oh dit, minganga et balobi ceci, boye cela. boye boye. C'est Jésus-Christ Yesu Kristo. qui est au-dessus de Yende tout. aza likolo ya nyonso. Et c'est lui Yende qui est le don de Dieu. aza likabo ya ofele ya Nzambe. Tu ne peux pas imaginer quand Dieu va te faire du bien. Okokanisa ntango Nzambe alingi asala obolamu. Yo ozo résister, ozo bunda na ba makasi na yo okukuka te. Yes. Tika ngolu ya Nzambe. Et ça, Esala bien-aimé, bato bazo comprendre te likabo ya Nzambe. ya Nzambe. Bien-aimé, likabo ya Nzambe ezali eloko ya moto ya monene. Amen. Bien-aimé, il suffit Nzambe asala ka likabo na ye. Hallelujah. Même esika balongaka te yo kosala nini. Nazolonga. Alléluia. Amen. Bien-aimé, Jésus regarde cette femme et dit, si tu connaissais le don Alobi de soko Dieu, oyebaki likabo ya Nzambe. et si tu connaissais Soko oyebaki pe. qui est celui-là Moto oyo qui nani? te dit Oyo donne-moi, alobi no pesanga mais mai. c'est toi Yonde. qui devais lui demander. Olingi kosenga ye. Et lui Ye. t'aurait donné Alingi kopesa yo. de l'eau Mai. vive. Ya bomoi. Alléluia. Amen. Bien-aimé, Molingami. il faut koyeba likabo ya Nzambe. Yes. Yesu alobi mais moi soyo ozoyeba likabo ya Nzambe ngasi na ye wana ipo na changer vie na yo. Hallelujah. Na bongisa yo pe okoma mutu ya ese. Ya esengo. Soki koyeba likabo ya Nzambe. Bien-aimé, likabo ya Nzambe ezalaka. Amen. Est-ce que ozolanda nga? Amen. Et Nzambe aza capable ya kopesa yo ndenge na expliquer na kati ya likabo wana eza na bomoi. Nakati. Eza pe na makambo ebe, Ebele. eza pe na bangolo oyo tobengaka ba grâce, Mm. ba don. Nakabo. Ça peut être un don spirituel. Oza likabo molimo. Ça peut être un don naturel. Oza likabo ya Ça moto. peut être un don de physique. Likabo ya nzoto. Ça peut être un don artistique. Likabo ya koyemba ya Bien kobeta aimé, tant lindanda. Nzambe apesi eloko eza ya likabo, Ah. okosala forte. Amen. Est-ce qu'on est ensemble? Amen. Voyez mon fils là, lève-toi un peu. Telema. Voilà. Au monde ngazawan. Mm. Bazo yemba na biso. Ah. Amen. Amen. Monte un peu ici. Mata. Bien aimé. Olingami. Ye ndenga zawana Nzambe apesi likabo ya koye. Koyemba. Est-ce qu'on est ensemble? Amen. Ye muto azoyemba na likabo na zoye pa na Nzambe. Ah. Namba o bazuiti bazana likabo na te. C'est vrai, biso sto yembaka. Ah. Est-ce qu'on est ensemble? Amen. Mais ye o azana likabo na soki abandi ko yemba. Différence ezali. Amen. Est-ce qu'on est ensemble? Amen. Biso na ngana etoko ko sala répétition sans amobimba. Oh. Et combien ya koyemba boy obandi ko tatabala. Ah. Mais ye ata auchi kaka ata uchi ko lia fufu. Ah. Alléluia. Amen. Ba pesi kaka micro. Ah. Lokola zana likabo na yanza Ya Nzambe. dès ka telemia ata obina kate osane. Okobina. Parce que epesamele ezalika Likabo. donc na kati ya lo Ah. oyo Nzambe apesi ye apesi pe na likabo ya koye Koyemba. eza na bao pe Nzambe apesi ye likabo ya commerce Yoka. soki Nzambe apesi yo ka likabo wana ato bandi na matungulu Eh. tokokuta okomi kokende Dubai Amen.
Pourquoi? Parce que eza likabo nzambe ape. apesi yo. Eza na bato penza apese likabo ya bomengo. Mususu penza ka likabo ya bokonzi. Wow. Amen. Est-ce que ça passe? Te. Tika nzambe apeso likabo moko boye. Amen. Likabo ekomiso na misu ya bato. Amen. Likabo ekomiso na makambo ya mine. Minene. Oko forcer. Hey. Amen. Oko sala ngo na pete. Pete nyonso. Bato bazo comprendre te. Bien aimé, David azalaki na likabo. Amen. Et likabo ane komise mukonzi mune. Monene. Est-ce qu'on est ensemble? Amen. Tika nzambe apeso pe likabo moko. Amen. Likabo ane komiso moto mune. Monene. Na pete. Bien aimé, même côté makambo eza ebele. Nzambe apambola yo. Pe likabo ane fungwa lisusu. Amen. Pe ebota ya minene au nom de Jésus. Bien aimé, nzambe asaloka grâce na likambo moko boy. Yes. Esili. Yango mokili ezoyeba te bato bafa bazobunda tika siko place wana ozokobunda na makasi na yo loba nzambe fais-moi grâce. Salanga ngolu. Un don. Likabo kaka. Likabo. Grâce ya nzambe likabo. Bien aimé, côté même côté boy pe ezaka na likabo pe. Amen. Soki likabo ne pesa melio ato sali théologie te. Okomona bato basali théologie azotoka po ate ya meyo zwika Bible na likabo ya nzambe mbala moko fongolo. Ba oya kondima bazui kondima. Amen. Ba oya miracle bazui miracle. Amen. Ba oya kobongola motema pe basani. Ba bongoli motema. Pona nini ezalika? Likabo. Tika nzamba sopa makabo. Amen. Tika makabo esopana. Amen. Tika makabo esopana. Ndenge Yesu abimela mwasi oyo. Lelo Yesu abimeli pe yonanga. Amen. Ayebisio soki oyebaka. Likabo yanza. Yanzambe. Oyeba nani oyo azali boso na yo. Kasi yo lingaki osenga ye. Pe ye alingaki apesa yo mai ya bomo likabo ya bomo. Yes. Likabo yanza yanzambe ya mokili esilaka me yanzambe esilaka te. Mbongo ya mokili okokozwa ngo olia yango lelo lobi esa ene esili me mbongo nzambe akopesa yo. Amen. Okotikala mvwama ya libela. Amen. Mvwama na lipamboli yanzambe ata bazoyiba yo. Bakanisi na koyiba bakokwisa yo ozo yakaka. Ozo kabela bato ezo yakaka. Amen. Ozo sala makambo membongo ezo yakaka. Parce que yayo eza ya likabo yanza. Yanzambe. Tika likabo ya mbongo epesa mela bino. Amen. Bao ya likabo ya mbongo bazwa. Bao ya molimo bazwa. Ya guérison zwa. Amen. Likabo ya kote ya zwa. Likabo ya koyemba zwa. Amen. Likabo ya kokonza. Amen. Pe ya kokamba bato. Amen. Epesa mela yo. Amen. Makabu ya ndenge na ndenge sopana au nom de Jésus. E yanzambe tango ye ekomaka na kati ya moto lokola liziba. Amen. Tika ekoma liziba. Amen. Tika makabu ya nzambe sopana pe ekoma maziba ya makabu au nom de Jésus. Telema likolo pe betele sur maboko makasi. Gloire à Jésus, gloire, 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 gloire. Oh gloire. Seigneur, merci Pour la grâce. Ngolu. Merci pour les grâces. La grâce, Ngolu. le don de Dieu. Bien aimé, Jésus a dit à cette femme, si tu connaissais le don de Dieu et c'est lui qui te parle, tu lui aurais demandé, tu lui aurais dit, donne-moi cette eau. Et cette femme a compris. Et elle a dit, Seigneur, donne-moi aussi cette eau pour que je ne vienne plus tout le temps puiser ici, que je ne continue pas dans l'instabilité. Seigneur Jésus, ngai pe na ye pesa ngai likabo oyo ngolu na yo ngolu likabo na nzambe ngolu likabo na nzambe nalingo bondele longo na ngai loba penza na motema moko na kondima zala lokola mwasi oyo tango azwi emoniseli yo pe sosolake oza na rendez-vous ya kozwa nzamba sala ngolu apeso likabo ya bomoi apeso pe likabo ya lolenge songolo oyo kosala pe motu ya valeur na kati ya bato okoma pe utile bakoma koluka yo ozate bazozela yo tombola mboko Seigneur Jésus nzambe na ngolu nazoyoka yo malamu te nzambe na ngolu yondo za liziba ya ngolu nyonso yondo bimelaki mwasi oyo azaki mwasi ya soni na ngolu na yo akomi mwasi na esengo akomi mwasi ya valeur na likabo na yo ye oyo azalaki tina te
akomi mopanzi sango, akomi mutu ya valeur na kati ya mboka na ye. Lelo ngai pe na ye, ngai pe na ye, yaka penza loba ngai pe na ye. Yahweh, salela ngai pe ngolu, salela pe ngolu na yo, likabo na yo, epesa melanga, likabo ya bomoi, epesa melanga, likabo ya kimia, epesa melanga, ya bokolongonu, epesa melanga, likabo ya bomengo, epesa melapengai. E Yahweh, nzambe na makabo, nzambe na ngolu, ngolu malamu nyonso, euta ke pai na yo, likabo kitoko nyonso, euta ke pai na yo. Yango na pokwa lelo, ngai pe na ye, osalela ngolu na yo. Yahweh, bondela tombola mongongo toke biso so elongo, bondela pona nzamba salo pe ngolu na rendez-vous oyo ngai pe nazwa ya motuya, likabo na motuya, le don excellent, le don parfait qui vient d'en haut. Oh Jésus, le don de la vie, le don de la vie éternelle qui coule dans l'éternité. Accorde-moi aussi cette grâce de la vie en abondance. Oh Jésus, je demande encore ce soir la grâce de la santé, car c'est toi qui donne, c'est toi qui offre. Accorde-moi Seigneur cette grâce au nom de Jésus-Christ, la grâce de réussite, la grâce de prospérer, la grâce de mariage, la grâce des enfants. Oh, tout est grâce. Fais-moi grâce. Fais-moi grâce, Seigneur. La grâce, c'est le don. C'est un don de Dieu. Quand tu le fais, quand tu le donnes à quelqu'un, il le reçoit. Tu as fait à cette femme, elle l'a reçu, sa vie a changé. Moi aussi, je viens. Fais-moi grâce. Fais-moi grâce. Fais-moi grâce, Seigneur. Le don. Le don, Seigneur. Au nom de Jésus-Christ. Le don du salut. Merci, Papa. Parce que tu m'as dit que c'est par la grâce. C'est gratuit. Je le crois. Je le crois. Je l'accepte. Et je le reçois. Et Jésus, le don de parler en langue. Le don des guérisons, le don des prophéties. Moi aussi, je veux le vivre, je veux le recevoir. Donne-moi, oh Dieu, donne-moi aussi ma part. Le don des richesses, le don des richesses, le don de prospérer, prospérer à tous égards. C'est un don de Dieu. Fais-moi ce don, Seigneur. Bien-aimé, priez. Bien-aimé, montez. Si tu ne peux pas rester debout, tu te mets à genoux, tu lèves les mains, tu cries à Dieu comme cette femme quand elle a compris et dit: Seigneur, donne-moi cette eau afin que je ne vienne pas toujours, que je ne vienne plus puiser ici. Dis à Dieu: Seigneur, donne-moi aussi, fais-moi cette grâce, que je ne continue plus à toujours tâtonner, recommencer. Jésus, c'est toi la source de grâce, c'est toi la source des dons, c'est toi qui élève les gens, c'est toi qui donne la valeur, le don de gouverner, le don de diriger. Ça vient de toi. Donne-moi, Seigneur. Donne à ma famille, donne à mes enfants. Oh Dieu, fais rentrer cette grâce dans ma maison, la grâce de gouverner, la grâce de prospérer, la grâce de bâtir, la grâce, le don de Dieu, le don de faire des grandes choses au-delà des capacités humaines. Oh Ramanaman, Alléluia. Yenda Malashike, Yenda Ragama. Randa Baba, Pesanga pelikabo. Yekanamana. Kabelanga pelikabo. Alléluia. Pesanga pelikabo kolonga.
likabo ya kofuluka, likabo ya kozala liziba, pesanga likabo wana. Grâce du salut Ngolwe lobiko. et grâce de tout genre. Pe ngolwe lolenge nyonso. Don du salut Likabo et les lobiko. dons de toutes Pe sortes. makabo ya ndenge nyonso. Ce soir, Bokwa lelo. ce soir, Bokwa lelo. ce soir, Bokwa lelo. je le veux, Nalingi yango. je le demande, Nasengi je le yango. revendique Nasengi au nom yango. de Jésus. Na kombo na Yesu. Epesa melanga. Likabo likabo. Likabo ya kofuluka. Likabo ya kolonga ya komata. Likabo ya kokende liboso. Ya kolonga na mambi nyonso. Salanga likabo wana tata. Epesa melanga. Epesa melanga. Kapela zana besoin nango. Nalingi yango. Nalingi yango. Pesanga yango tata. Pesanga likabo wana. Likabo ya kokamba. Au nom de Jésus. Tombola maboko likolo. Bien-aimé, Molingami. le don, Likabo. il faut seulement le recevoir. Esengeli yo yambango kaka. Bien-aimé, il dit, Alobi. nous le recevons par le moyen de la foi. Tozo zongo na nzela ya kondima. Tu crois, Ondimi. tu acceptes, Oyambi yango. tu le reçois. Ozwi yango. Et cela t'est accordé. Yango epesa melo. Laisse que ce soir, Tika na pokwa le lelo. don de Dieu Likabo ya te nzambe. soit accordé. Epesa melayo. Dis-moi Amen. Amen. Le don de Dieu, Likabo ya nzambe. le don de salut, Likabo lobiko. le don de la santé, Likabo nzoto makasi. le don de prospérer, Likabo kofuluka. le don de réussir, Likabo kolonga. le don de faire des grandes choses, Likabo kosala makambo te minene. soit accordé, Amen. te soit accordé, Amen. te soit accordé. Amen. Au nom de Jésus. crois-le, Ndimela yango. reçois-le, Sois yango. crois-le, Ndimela yango. accepte-le Yamba yango. et reçois-le. Sois yango. Loba nandimi yango. Nandimi yango. À haute voix, je l'accepte, Je l'accepte. je le crois, Je le crois. je l'accepte Je l'accepte. et je le reçois. Et je le reçois. Je le crois, Je le crois. je l'accepte Je l'accepte. et je le reçois. Et je le reçois. Nandimi yango, Nandimi yango. nandimi yango, Nandimi yango. nayambi yango. Nayambi yango. Kende konjima pe koyamba toke Nandimi yango. yelongo. Nandimi yango. Nandimi. Nayambi yango. Likabo oyo. Nandimi likabo kolonga. Nandimeli likabo ya Nandimi bomoi. yango. Nayambi Kouta yango. na Nzambe. Nandimi likabo Nandimeli ya kofuluka. likabo ya kobonga. Nandimi yango. Nandimeli Nayambi yango. likabo Nandimi ya kosala makambo ya minene. ya komata. Nandimeli Kotiama likolo likabo ya elevation. ya kokonza. Nandimi yango. Pe kokamba. Nayambi yango. Pe nayambi Nandimi yango. likabo Nayambi ya yango. kokomba Nayambi liziba yango. ya mapangoli. Parle. Nandimi yango. Prends. Nayambi yango. Nandimi likabo Penda ya shiko. kodefisa bato. Rabababa. Nayambi Yeka yango. haka mana shiko. Nandimi yango na bomoi Randa na nga. manama. Nandimi likabo Bien-aimé, ya le kolonga don na coule, nyonso le don nakosala. coule. Makambo Les grâces ezosopana. se Bangolu répandent. ezosopana. Les grâces Bangolu se répandent. ezokita. Prends pour toi, Zwa ya yo. reçois pour toi, Ndimela ya yo. reçois pour toi. Zwa ya yo. Prends. Zwa. Nandimi yango. Nayambi yango. Ekomi yanga. Nandimi yango. Nayambi yango. shakababa. Ekomi yanga. Reka ya Likabo manako. ya komfuama. Endene Nandimi yango. menifa. Nayambi yango. Roba baba. Ekomi yanga. Likabo ya Meshika koteya nama. na nguya. Crois-le. Nandimi yango. Nayambi yango. Ekomi yanga. Accepte-le. Yamba yango. Ndima yango. Reçois-le. Beswa yango. Tu le crois, Ndimela tu yango. l'acceptes, Oyambi yango. tu le reçois. Ozwi yango. Et cela t'est donné. Epesameli yo. T'est donné. Epesameli yo. Au nom de Jésus. Na kombo na Yesu. Je viens ce soir Na ye na pokwa lelo. comme les dispensateurs de Lokola grâce. mosopi Je ngolu viens kokaboli dispenser. ngolu. Na ye kokabola. Je viens dispenser. Na ye kokabola. Je viens Na ye dispenser. kokabola. Prenez. Soya yo. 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 Nazwi yango. Nandimi likabwa bikamwa. Bao Nandimi ya yango. kimia. Nayambi yango. Bao ya bomengo. Nandimi likabwa lisaka. Bao ya mariage. Nandimi yango. Bao ya Nayambi yango. mapota. Nandimi likabwa Ya libala. ndenge na Nandimi ndenge. yango. Nazwi yango. Bangolu. Nandimi Bangolu. likabwa voyage. Bangolu. Nandimi yango. Ngolu. Nazwi yango. Likabo ya Nzambe. Likabo ya kotambola Ngolu. mokili mobimba Likabo ya kosillonner Nzambe. monde entier. Zwe. Nandimi yango. Nayambi yango. Shika na manama. Nandimi likabo. Reçois. Batanga batu batangi Reçois, penga. Nandimi yango. Resekema. Nayambi yango na Ora kombo na baba. Yesu. Nandimi yango. Weka na manasi. Nayambi yango. Nandimi yango ekomi yanga. Nandimi likabo ya kokoma moto monene. Zwa likabo ya mama bango. Nandimi yango nayambi Ya yango. kotonga bandako. Nandimi likabo Kokoma na ya kokoma makambo partout. barrière Na mboka kotonga bapaya. chantier belebele na Partout. Kinshasa. Nandimi Zwa. yango nayambi yango. Rendez-vous ya makabo. Nandimi yango Ya bagrâce. nayambi yango. Nandimi Kokuta likabo ya molimo. nakokoma recherche Kino na oyo ya komona. kande bakoluka mpo basala bolamu. Nandimi likabo wana nayambi yango. Ora manama. Na rega osondo Ranga malasha. nandimi yango Reçois. nayambi Par yango le nom de Jésus. nandimi yango nayambi yango likabo ya bomoi molai nandimi yango au nom de Jésus. Alléluia. Au nom de Jésus. Alobi. Yes. Euti na binote. Amen.
Cela ne vient pas de vous. euti na bino te. C'est le don de Dieu. Eza likabo ya Nzambe. Loba eza likabo ya Nzambe. Loba yanga eza likabo ya Nzambe. Bien-aimé, tika bomengo na ezala likabo ya Nzambe. Amen. Libala na ezala likabo ya Nzambe. Amen. Ya Nzambe babundisaka yango te. Amen. Ya Nzambe balongaka yango te. Amen. Ya Nzambe esilaka te. Amen. Ya Nzambe ezalaka ya libela. Amen. Tika ezala bongo. Amen. Au nom de Jésus. Loba yanga eza likabo na Nzambe. Yanga eza likabo na Nzambe. Euti na bato te. Euti na bato te. Euti na Nzambe. Euti na Nzambe. Bien-aimé. Olingami. Mais oyo euti na Nzambe. Ah. Ye nani po abundisa yango? Hallelujah. Ye nani po atelemela yango? Ye nani? Mukolo na iloko asepeli apesa yo. Amen. Ye nani po abarenzela Mariga. na kombo na Yesu. Yes. Oyo nyonso ezaki kotelemela Hallelujah. kozwa na yo, Jésus. kobonga na yo, Jésus. bomoi na yo, sante na yo, Ah. misolo na yo, misala na yo, Akweya, na akweya. poko ya lelo akweya Akweya. akweya Akweya. akweya Akweya. au nom de Jésus. Tombola loboko likolo. Yes. Loba na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Oyo nyonso Oyo nyonso. azaki kotelemela Azalaki kotelemela. Kobonga nanga. Kobonga nanga. kimia nanga, Kimia nanga. bomoi nanga, Bomoi nanga. sante nanga, Santé nanga. richesse nanga, Richesse nanga. na kombo na Yesu. Na kombo na Yesu. Akweya Akweya. akweya au Akweya. nom de Jésus. au nom de Jésus. au nom de Jésus. Kweisa Kweya kweya kweya. O nyonso akangela kanga nzela na longa Oyo aza te. kotelemela likabo Akweya. na za. O nyonso alingili nga na longa te. Komatana nga. Nga na bonga te. Celui qui s'opposait Nazoki te to à ta akotelemela. promotion, Nakomata na yo. à ton rayonnement, Nakongala na yo. au nom de Jésus, Na kombo na Yesu. qu'il soit renversé, Akweya. qu'il soit renversé, Akweya. qu'il soit renversé, Akweya. qu'il soit renversé, Akweya. Akweya. qu'il soit Akweya. un homme, Azala moto. qu'il soit un esprit, Azala au molimo. nom de Jésus, Na kombo na Yesu. renversé, Akweya. renversé, Akweya. renversé, Kweya. renversé, Kweya. renversé, Kweya. renversé, Kweya. renversé, Kweya. renversé. Kweya. Kweya. Akweya. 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 Oya kangela kanga nzela. Envoie Mpona le longa feu. te. Moto. Moto. Envoie Moto. le feu. Azika moto. Zika la Moto. manama. Moto. Zika. Zika. Feu! Moto. Ikashini. Moto. Feu! Feu. Rabababa. Feu. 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 Moto. Moto. Que Moto. Moto. l'envoûtement soit consumé. Kolokama Que la ezika. coutume soit consumée. Bokoko Les ezika. traditions consumées. Babokoko bomesano Au nom ezika. de Jésus. Maloba na bango ezika. Au nom de Jésus. Baprojet na bango Au nom ezika. de Jésus. Bamanzi na bango Ce ezika. soir, Pokwa le lelo. changement entre. Mbongwana Le ekoti. changement entre. Mbongwana ekoti. Moto. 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 Moto etumba. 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 Misala na bango. Baprogramme na bango. Badécision na bango. Basika. Au nom de Jésus. Biska basanganaka. Na ba réunion na bango. Na ba coalition na bango. Moto. Oh, la mana. Moto. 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 Na ba liste na bango. Yes. Kamanamana. Alléluia. Rondo rogoroba. Alléluia. Le feu est allumé. Moto epeli. Le feu consume. Moto ezotumba. Consume Ezosikisa. les œuvres, Misala. toutes les œuvres du diable. Misala nyonso ya satana. Rikana manasha. Ezika. Les deux mains levées. Hmm. 3 fois à haute voix. Feu! Feu. Montez, montez, montez. Feu. Feu. Balamisat moto. Moto. Kita shinda la Moto. Kahaka manashi. Moto. Bwaka moto, bwaka Moto, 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 Kaya moto. banguna. Na nord, na sud, na est, moto. Na banzela bayelaka na che moto. Moto, moto etumba. Ezikisa misala na bango. Ba décision na bango, ba maloba na bango. Moto etumba ba liste na bango. Na che moto, na che moto, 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 moto. Bazala bato, bazala milimo. Na che bango moto, na che bango moto. Moto na ba calcul na bango. Moto na ba programme na bango. Na che moto. Moto epela etumba misala ya molili, misala ya satana, misala ya molili. Olingi nga na bonga te, olingi nga na mona makambo ya Nzambe te. Ezika, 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 ezika. Moto, moto etumba. Molimo ya blocage, molimo ya freinage, molimo ya stationnement, molimo ya régression. Ezika, ezika na mosala moto, moto bisika na vandaka moto, moto bisika na salaka moto, na banzela na lekaka moto, na parcours trajectoire na nga na tie moto, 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 moto. Yes. Wow.
Mariga. Oh, Shabbat. Mariga au sonto. Sois couvert par l'onction de Dieu. Zipamane pakola minanzambi. Là où tu es, Esika sois ozali. couvert par l'onction. Amen. Sois couvert par l'onction du Saint-Esprit. Amen. Mariga au sonto raga. Et sois doté Pesamela. des dons, des grâces. Ba makabo bangolo pesamela yo. Que l'onction te couvre. Et pakola mesipa yo. Et les deux mains à moitié levées. Otombole maboko mibale na katikati. Je prie maintenant Na sambeli sikoyo. que l'onction de Dieu Et pakola minanzambi. couvre tout un chacun. Ezipa moko na moko. Te couvre Ezipa yo. et te communique les grâces. Pe ekotisela yo ngolu. Grâce. Ngolu. Grâce. Ngolu. Grâce. Ngolu. Grâce. Ngolu. Grâce. Ngolu. Reçois. Soyango. Mariga au sonto riga. Kita maraba shantara. Rabababa. Rega au sonto rega. Randa mana. Alléluia. Reka manashi. Maraba. Les dons de réussite. Makabwa kolonga. Les dons de réussite. Makabwa kolonga. Partout dans tout ce que tu vas faire, Na nyonso kosala bisika nyonso. tu réussis. Okolonga. Oh bien-aimé, Olinga nini? reçois cela. Soyango. Comme Joseph. Lokola Yosefu. Tu sois comme Joseph. Ozala lokola Yosefu. Partout où on l'est placé, Bisika nyonso batiaki ye. tout ce qu'on lui confie, Nyonso bapesaki ça ye. réussit. Esimbaki elongaki. Reçois cette grâce. Zwa pe ngolo oyo. Reçois cette grâce. Zwa ngolo oyo. Et si quand ils sont côté les Jésus. ate ezalaki moke Mariga. ekoma munene Amen. ekoma munene Amen. ate ezalaki ntina te Jésus. ezwa valeur. Amen. Reçois-le. Zwa yango. Au nom de Jésus. Na kombo na Yesu Kristo. Bien-aimés, soyez bénis. Amen. Et sortez de ce lieu comblé de toutes sortes de dons et de grâces. Amen. Je vous bénis. Na pamboli bino. Au nom de Jésus. Amen. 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 Acclame le Seigneur. Betela nkolo maboko bien bakisa mololo.